mwana mboka aya pona makambe bonga colonie ne échanger gouvernement bala bala bana biso e ko changer mu colonie. Ok, bamboka msusu balobela suma biloko te. Hello, my friends, I suit in a wins. Mote, la bino nyo subozul bako kola na chaîne na bino bolinga mingi. 365 jours Info TV. Lelo 365 jours Info TV et kiti bongo na marché Gambela kozwa ba difficulté o nini ezo lekela ba mama to ba tete o ba tekaka na marché Gambela. Au jour biloko ezo mata. Au jour biloko ezo mata. Lelo chaîne na bino 365 jours Info TV et kita bongo na terrain pona kozwa ba mama to ba tete o ba tekaka na wenze oyo tokozwa batu na batu o bateka na biloko nyonso tokokota na ranger ya Nunda, tokokota na ranger ya Piodi, tokokota na ranger ya o bateka na basoso po tozwa ndenge nini ba difficulté ezoleka na ville ya Kinshasa. Ba wenzeze bele mais toponika ya Gambela ndenge biloko matin na Gambela ndenge matin na Zandu ndenge matin na Liberté ndenge matin na ba wenze nyonso tina ba cité biloko emati partout tokitaki bongo na cameraman na nga Gaita pona kozwa biloko ndenge mati difficulté oyo ekomeli bakinwa biloko mati partout tina ba boutique to mona ka biloko za komata mais biso to sala ki shwa na biso to to pona ki marché Gambela so na za ensemble na resete na ngai a vous. Mbote ndeko tozana marché ya Gambela nazo comprendre te régime otolobaki Kabila akende mwana mboka aya pona makambe bonga mwana mboka nga yevie comme le susu ya pas koleka on vie sociale on gagne fati beto on gagne peuple d'abord mais peuple d'abord ngone na pas oyo ya chaque jour bloke zo mata carte so Kabila atika na 36,000 et comme na 47,000 francs congolais. Rama Thompson a tigana 30,000 et comme il a 50,000 francs congolais. Fati Betomo Konzi Amboka. Est-ce que vous avez makambo yote? Tozoli a malamu tetala. Beto yango kakakuna na ba parlement na ba konzo to votaki bango ba député. Bongo bisa wa boto ko se retrouver te. Papa Mokonzi akanisa solgoyo alobaki mukolana prétaki sermana ya peuple d'abord. Biso peuple d'abord toi se retrouver vie sociale bloke za komata dollars za komata chaque jour boyo to kokate papa Mokonzi akanisa solga na yo yalobaka peuple d'abord on est pas si boy c'est ça le juste toi na posa ke biso bana ya Congo stabilité kota na mboka biloko ekita biso boyo bana oyo to tangi classe to zo misala. Bon, chômage, je peux dire que chaque jour, tu as un wap. Mais pour ça, que papa Mokonzi, à Kamisela, biso n'a pas su que tu as un Congo, que tu par rapport à d'être dans la région Kabylie. Tu as un peu de pouvoir, à mes canaux, que tu as un peu de pouvoir. Toi, c'est peu la terre. Depuis Mokonzi, si tu as un peu de pouvoir, comme Mokonzi, comme président de la République, pourquoi tu as un peu la terre? Mais pour ça, la bise, que papa Mokonzi, à ce peu de sabiso. Peuple congolais, c'est ça. Tozo kemba makasi mibali misale zate biso na koma ko lesa bana to futa mine afal. Mibali misale zate ko teka pe toya to teka te. Bana toye a tozo kemba makasi bakile bazate mbongo zate dola komatana komata. Biloko komatana komata ko suka api na bana oyo. To ko suka api na bana. Eza po to kufa na biso beni. Bon baba bon ma bisoka to kufa pa pase leki. Mu colonie ne échanger gouvernement bala bala bana biso e ko changer mu colonie ti mu ko to kufa sa ma belle to mona onde échanger eza sans cité mu colonie gouvernement ko changer ti to ko kota sa ma belle ba bongisa makamba bongisa makamba mibali misale zate biso to koma mibali to lesa bana to futa minerval bana babela kote ka pe malonga la wente ezala kate suko to suka mbongo zo mona na te papa lelo eza occasion ya anniversaire na ngai eza anniversaire na ngai to botama
baninga na ngata msuba komisi ajote menga na komisi na teka rambisi eze sengo mingi magre ke mboka pasi mena sepela ni vexe na nga ayo motaki miso kapa biloko ngomo la ngune ni ezani papa na mboka biso biloko ezate oki biloko nyo so pasi eza la mbongo pasi atoka na kyo sepela ni vexe na osilo ntake mbongo ezate oko sepela ndenge nini mboko oyo o sepela ndenge nini eh to sepela na mboko ndenge ni eko kufela ngaka na moteme ka ndenge bana nga balati singa bona vani na mesa na zotek moi sikre na melaki pe yango a partir mboka pass singa kana bakonza mboka balukela biso solution to singa tobe tape porte na pa papa fachi alukela biso solution to zo comprendre te biloko ezo mata de jour au jour le loko yo soma biloko na 80 000 lobo ya bo 84 000 85 000, tu veux comprendre. Comment tu as dit? Tu as dit que 47 000, 46 000, oui, le coma à 88 500. Oui, tu as 47 000, le coma à 88 500. Tu veux comprendre? Tu veux comprendre? Tu veux mais si le gars a dit ça, il y a le peuple d'abord. Il y a un petit peuple qui se retrouve. Tu veux comprendre? Papa, tu as compris, tu as dit que ça, le roi de Hanawa. Tu as dit que Fufu a pas de mal à la Congo. Mais Fufu cher. Et tu as dit que ça a importé. Mais Fufu cher. Or, que Bambo a mis le bal au bel côté. Masango, cher. Transport, on se retourne transport au Zobo Mabango. Et là, on a Masango, Bakulouna, Bakanga, Bazoke, Kamwanaga, Sessi. Masango, Bakanga, Kolona, Balaga, Bissouawa. Naïvité, Bavio Zola, qui s'en a TV, Zomé Mabango Kuna, Bilango, Bimate, Koufa, Bendengeni. Masango, na mabele, ça a comme les mois. Oyo so quand tu es sur l'avion en gros, ils ont kendera na bakuluna. Tous les mois la masango tient le terrain. Masango va commettre écolo 500. Tous les mois, tu peux t'asseoir sur la bible côté premier ministre. Tous les mois les côté, bukangalon zende moko. Oh comme on a ces zende moko, tu évites. Tu vas balayer bas changer moko au kendera na batuana. Bas les colonna. Pour les musulmans bukangalon zana comme on a ces ma belone est bien tée. Ba changé mboka mususu. Sa to sali ponde dollars za ko mata ya on pe biloko ye mata. Donc to ala besoin dollars ki taba ki se so pe biloko po to so rape moi bénéfice. Et comme to so te ka mbongo so ko ya ka so ko ya po biloko le ki cher. Daba ki se la so dollars. Dollars ki ta biloko pe e ki ta po to so bénéfice. Dollars za ki la to ande ko te za ki na 16. Na minute e komi na 20. Donc to so ko kate. Na zo comprendre te mboka ngoso to vivre ndene. Et là mi frères za soute na wens. So tu 10 000 francs, c'est ça qu'on a vendu. On a un bon bagage en dents, pendant son appel, on a appelé les bottes. So on a un budget, on a vivre en dents. On a un salaire, on a 10 000, c'est ça qu'on a vendu. Donc on a raisonné avec Colia. Vu la vie, on a Colia. Colia, on paye cher. So tu 10 000, c'est ça qu'on a Colia. On a un bon bagage en colonie, pendant que ça peut vivre. On a un bon tibana, on a un mousse, on a un bandeau. On a un bon sac, on a un Colia. So on a raisonné. Na bomba moya ko bomba budget ezate na ko bomba nin so so moya ko mina 8000 e ko mina 10000 ba ama basuma kata so so na 47000 to ko ngano suke la wapi to se pela ki to du presa sika pa to zape ma change ma change ma ezate to po presa ko ngole ba ko vivre ndenge nin ona dena ona loba ya ngwana ko mata ndenge ni neti ndunda ifo e matakaka po bisika to buka ka onya so basi sikoteka oto oteka o to do somo na mutu ka bako ngona selembao mi ka sto bateki sayo bateki na minite pa sto buka na 20 me kuna ka to li ke zo reclamer terrain na e so ba sa pa otu oteka ba ngwa lia ndunda te ba na po sa ndunda te ya ngwa moni bi lo ke zo mata li kona ba ngomoko ba terrain nyo so oteka e si ka buka ndunda ezate ya ngwa bi lo ke zo mata Bandunde comme ka ba Congo comme ko ta ba Congo e ya kishasa abiso moto sa susu na terra colonna te bisika nyoso e sika vije zate sa yo ke yi ba wa partout e ke yi to ma vive ka ndunda ntili ya mwana e lo to sengato le baka yango wana to mpe ko buka ba bon marché ba terra mike mike ka to ko luka luka ka biyo ndunda pato ya nango
tamona mokilo mona makambu ya les ilesam tamona mokilo mona makambu ka olesam na sekite po na za na kanda na sekite ke po esepeli singa mambona to mona na sekika ka po Congo mbokelengi bomo ibilo konenge mati mbokelengi mabezo salama mbokelengi ha to beteli bino maboko te bato bo sala ba we ba ministre economy mususu akenda ki mato yo mona mususu wana nenge moko bloko zo mato jour au jour dollar etele mi bongo me bloko zo mataka liboso bando ba ke bloko e mata po dollar e mata mais le lot de les ans ouais hotel ma dollar tika la 20 les mon route guitare 19 point quelque mais bloko e mata kaka au jour to senga bongo na gouvernement na biso bo luka pena solution na ba congolais mingi mingi na ba kinoa to zo lela to to nyo kwa ma to ebite mais le kato botema ba congolais to tika ba congolais nta ma pesa biso mboko a ebi mais ba ba nyo kwa ma makasi gouvernement elu kambekei gouvernement monsieur koti ndenge mo kaka rien na chando et loko mo te zo changer ya ba ndeko en tout cas ba gouvernement boyo ke biso ma wa boyo ke biso ma bi no botamo na ba jibile on est wa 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 do boyo bi no ngu pasite le loso muta komira mo konjelo albo sa tala libu munaye peuple sima le lo bo luka boko ma ba ministre bozo luka boko ma ba député bozo luka boko ma ba sénateur so boko compresso na peuple bo muna ke lokote to sengi na bino pena boyo ka mawa na peuple congolais pono ko sunga bande ko est ba kataka $500 e kenne na est mais faut ané ba député ba boyela kyango ba boyi fo ba mo yebiga ba mo ka kope ko kufa mais boye ba ke biso mto vota rabino we ba ke biso mto pesa bino msala so so pesa bino msala te bino ko ma place wana te mais rendez-vous 2023.